Big to TV, l'actualité en double vitesse. Big to TV, l'actualité en double vitesse. C'est regrettable, c'est regrettable. D'autres personnes ont dit que Kambala qui n'a mutu kalelo qui n'a le pam. Banga baboto la ngokaka. Donc bazana expliquer ya que mutu aboti tope sandambu te $30,000 itikali. On a 30 tozo bakaka oye monani ya chiffre minene. Mais sans compter 5,000, ba 3,000, ba 2,000, oye yaki ba 500, ba 300, 800. Oye yaki sans compter ba wana. Pona kocha photo ya dadi munene baboyi ombongo compte bloqué. C'est la sorcellerie. Et vous savez que vous êtes des sorciers. Vous savez ça. Yonoko utimbandaka. Ola lambet moko na mwasa dadi di kambala olobake oya komona na buto ganga te. C'est la vérité. C'est la sorcellerie. C'est le sorcellerie hein. Bo aganga te. Bo so ni nweza mabe bo donc alobate handi makaka. C'est la sorcellerie propre ça. C'est bien bam susu bon éviter hein. Abandalu la mwasa dadi bandaka. Ah voilà. Donc aux aulu la mwasa de bandaka là. Bon, au profiter bon. Na sala eje ngwaku masalité na sala donc solité allez à le temps to boy na ye allez bo bengani na bana voilà mentalité na biso ndenge ça et na ba waze commerce waze ko baki to zaka na héritage mo za haine motema mabe des abiso bana dadi di kamala bobengani na ta mwasi na yo vraiment ta mwasi pe upinge ta mwasi ni babi komo na soki nusha soki nanu bobengani bana siko moko yo wana za hôpital donc voilà oye bien eloko yo oloni yango obuka ye moko alobaki mavwanga makampo mavwanga pe komona na bambongo wana bozwa mbongo wana bolia na bino bo chasser bana bo kabola mbongo mais comme Nzambe azalaka juste, vous verrez Olanda Bino. Ah, bolia kaka, lia, yo, libala kutu. Ozo tulana nuana, si vous avez l'ingani, ndeko tuleli wana, o profiter na bilo quand tu vois qui a chassé les enfants. Et ça wane kwa dadite. So ba to super dadile azaka mfito che dadito che. Yo za mwa msa dadi. Osande ona e. Ozo mwa so za mwana msala siko mibambika. Odu téléphone. Odu téléphone ya dadi omo yamba ondi ma yo ndi mwasi na ye. Mais c'est la sorcellerie propre. Ndiambo mwana me un peu de ma voix ngi ko so na vie. O mona. O besoin to la ke la yo kaka. O yoka. Bosala boli. Yo to bala te, ndo zano ko bala te. Ndo nyoko li bala batadadi. Poso yo to boti mabe makasi. Allez. Mabe makasi peza. Et puis to peso bon appétit, lia. Mais yo pour Olanda ka ndenge wana. Oye. Merci. Eh, tantina mtama be. C'est comme on se peut sugi nanu shi, sugi nani. Oga mtama be. Ipo balati. Depuis que quand tu as fait le mobali, tu as commis moins que rien quoi. De beaucoup ça nous souligne comme une torchon et tout. Pourquoi? Si y a des binoms qui t'achètent moi ça n'en a. Et puis ça na banana bino. Na sengisi na bino ni sukuna bakana na nanuté. Na sengisi bino so famille so dadi kambala. Ba mita mabe. Bosali non en tout, bosali en sorte que Apollo na fa pas que ndai. Toi na bakanda. Bochile chapelle ya mona une semaine. Pour ani pour ça même ana comme benga masuki suki mort né suki nouveau né. Yamo wole na chapelle ya mona une semaine. Et longwe bongote, ya dadi ba konzie na nte mais amuko se décomposer. Car rapport na famille na ye. Na ndeza na ba dadi asala kombo pa mériter mbongo na soyo pesa wana. Il a fait ça. Tanga no kine batuna cha makolo na nafasa la akuma dadi kikamba bozala te. Lelo asali kombo na ye, liwana ye sali ke azwa mbongo parce que eza kombo na ndem te sali ke azwa mbongo wana. Ezeki kombo ya yo nokotin. Ya yo nanute ya tata moi cité mbongo wana bapesa ke zaki pona dadi di kambala bo mériter ko zata effronté bo jina mbongo wana bo tina compte bloqué bo bi qu'est-ce signifie compte bloqué bo bi signification compte bloqué te bo ke tina mbongo mbongo na compte bloqué to ke libino mo mawa mutu ko dadi kambala bo na niveau ko defa $2,500 mais attends bo zaki na combien pas si wana biso ba artiste na silité bo comme na niveau bo exiger eloko esala mata parce que eloko bo senga ki Gisela sala na nini na ezaki ndoki
eloko ekamusa eza kindoki eloko ekamusa ngai na oyoka ndeti motema nzube bozoma gisele alala nani noko bayedeli auti mboka boni botaliseni nango na katikati ya butu botaliseni nango wana kindoki te Cardozo mwasi akufeli mobali mwasi akufeli mobali ezalaka te bobeti mabe bosali mabe bino lokwa bolingi bomona mitakala bacomédien ya marche tosala défilé de monde na bafamille na bino en tout cas alire tokende kokoma prêteboni botelisa maagise nini nango eloko noko est-ce que dadi ayano ya solo yayo bobotami mama moko pe ake chini na mbongo ya cotisation nanushi oyo ebani te dadi dikambala nde mutasali ke famille bino oyebana toyebi bino te biso oyebi bino te biso bakomele toyebi nanushi te toyebi noko wana te noko wana outei na wapi outei wapi noko to ya dadi azosouffrir dadi azomona pasi aoke koba tournage na ye abandi te eloko na ye bomwana tila nenga koli bon bosala wapi bomona ba million na kala na sura ba dollar na bosimba ko kala yo na nokuti na nzimite ke mobanda pesa kata 100 dollars ya wapi azelo wapi nzimite mais c'est regrettable omoni yo nanu yo po suka ka bo po amwa abala wapi okosuka ka bongo nde bosali Giselle na bana na ye bino pe bosuka ka ndenge wana femme di kambala famille ya Sony bomisi pauvreté ngeso libanda bofimisi ba africain bofingisi ba africain bofingisi biso ba famille comédien qui toba famille pauvre na ya ba mbongo to aka to zima tambela biso ba bongo na biso to salika boye pona nini to ba to ya pasi ya mama boko mo pauvreté ya bino te et puis bango profiter boko bango te ta yo moko ko meski salaka bino bokomi ndeni bokomi kaka lokwa boyebi ke dozo asa kombo na ye soki kaka dozo alobi ke non mame awe lo mosenga mokusa bokoti na ndenga butu ebebi mbasi otokufaka bozala mbonga mama kisi wana bato bala pharmacie ekanga mponi mpo ayokufa po bayebi ke mkoti ya koya fini la restauration est fini mbongo wana eza edadi kikambala bongo lia liso Thompson te bongo lia liso ya mwana nga mwasi na biya ya leso nga se ekanganga bandeko na ba comédien bazwa marche ya tele mapota na mwasi famille ya bandoki po famille bongo nya biso to yo noko okino kolala na mwasi mwana kasi na bushi na problème et puis na mbetu o balana na mbani na yo komi nani soki tolali makambo komona na butu makambo mutu te boliemwana Giselle relaxa clairement que bino mboli dadi yango ngana lobi na malaba badiso batutuko balobaka ke mama Olive mutaliaka bakomeli bokomprendre place la famille biso est-ce que bokomprendre place badiwele biso ezouta tokosala balobi c'est moi Olive alienga te kolia bakomeli l'intérêt ni nalobi alienga te mama Olive na mati na kiti na zongi na baluki alienga te kolia bakomeli l'intérêt ni to diembela na mbonga mamoni na biso mama Olive akomsanga bayer alianga te après to lia batimo bo ekuta na intérêt na bango te point na loba boy mama Olive aza famille te mama Olive so ingali alia ne famille na ye ana famille bele alia famille na ye alia mama Olive amone mutu musa ko za na ba projet na ye azake non lelo so na zimbongo na vina nga so na zimbongo na vina nga na sala boye isa bambiso na ya kana kango bandakala na vina ete so na zimbongo na ko ede ba akisa ndo sala boye alors zo ko sa posa na ko nzamba sali grâce azo mbongo lelo azo ede biso c'est normal bo se peut ba fleur banda to za na RDC Congo ba to za na Mobutu baka mama Olive sala na salama nanu omoni mbongo wana eza ya dadi kambala soki tomina mese bio moni mbongo wana soki ka bino bolia wana nde bolia wana ki bo associer Giselle te mama bana zana yada tiki bana ba biki mbongo ne sina mata to bino d'ailleurs so bino nyoto to sala na si awa e futa maka ana si wana c'est la veuve ana bana dadi bazana pe moko te bazamba simi belelo bobengani mwasa batu na ndako na butu ena tongo mwana sali crise ana kalembele bonimo saleni omoni kuti mwana na saleni to la kisabino ke no biso ba kito to za ibele ko le kabino fami na bamba na nuli bela moko yo na nuyo
Non, maman libéré, voilà. Koseka maman. Oh, ma camboula. Oh, ma sonne, voilà, c'est le tamba, tu dis que tu as la fière. Il y a un lolendo. Il faut te couper dans ma famille, ils sont riches. Au moins, c'est une famille, ils sont riches. Basta. Va paniquer, va bon. C'est là, organisation. Si on pour nous, la lobby, si on pour nous, nous allons dans Mongo. Mais tant de balles, on est à Dadi pour la nuit. Va me dire, ma mère, Elle va voir les pauvre. Bon fini si biso makasi. Ba bimisa biso sa poli. Ota degré. Jouer ba comédien sondé. Les ba profiter na ti mambonga maman livre comme ko bomaka batu ko liaka batu po finisa maman batu ça. Bango ba komende ko boma biso po maman livre na maman livre na ba mpela ba pesa ba mbo. Eza sens. Ozo comprendre. La famille charge la famille na yo. C'est ça. Ma famille beaucoup parce que botiki la comédien te en tout cas franchement ça biso ezo sala biso pas biso sokutu batakoli eza babiso neti sokolia olifalianga yi folianga malienga te oliaka baatikine babiso oyo asali ku ya minene alie te ayo oliaka bato asali elo te un sens te okofuta oyipo kobalati non bala te au mona nde muninga moni te nzamba osala ke abala mobali ne pas kufa ayoka siko pasi ayoka pasi penje esala ka osali ya na on dirait ya cousin qui préfère bimisi na une semaine le roi Thompson mo bakoti na kata frigo balisa mbamba soka pesa ki bino ba Thompson parce que yebi ke ya matanga ba boya ba rolia ba romela mais matanga yebi ma mère moko alembe matanga yebi ma jeudi balisa ba mercredi na butu famille mobibeya oya vi seti karto Thompson achena mutu na makila tangelo toka boyo za ba lia sosote nani mutu moko azaki liboso ya congélateur alingi komona bashini kasuba balko na simati bakini kosuba so oti kosuba te kosuba kuna kwani aka nani deso mutali na sima afon la congélateur anazo Thompson ya ba bino bobi kaka Thompson bi yebango ba orphelin wana ya dadi oyo bwaki na balabala to pesi 10 ans plus tard moni yo Lisebele mabona mutu moni bana na basi ba obala toza na mois de la femme. Toujours la violence faite à la femme, c'est ça. Maman Gisèle. Donc, Gisèle va violer. Moralement, elle est violée. Moralement, donc, pour déstabiliser moi si à Batou, pour dénigrer moi si à Batou, pour dénigrer Bananaye, va violer moralement. Donc c'est ça la violence faite à la femme. Vraiment ba maman nyoso baza bisika bipane pane ba fan na biso. O bolinga ka dadi di kambala. Bana dadi kambala ba li banda pour na famille ya dadi na mwasi ya dadi. Et puis bozo makambo pena na motema. Bozo makambo na poto ni to trouver la solution. Ce qui dadi et famille dadi ba ko ka ko za solution te biso ba artiste comme bien totalement. Donc, vraiment, jusqu'à faut solution et soit parce que donc on dit maté banande pour na biso bazala ndenge wana ndenge ba kumotelenga ni sabangwana le ba ki pas d'être force le lo akeboye Gisèle se retrouve na kaleme mais na mwana ya mukiazo melisa ko kamwe wale kele ba olese ma lewa tandis que ba carton poisson ba carton ya biloko ba nini et kitaki na biloko nyoso maman livre me mele ba conteneur moi ça mo we ba pesi 45 ya loto moko ya semulu moko le ba carton ba pesi moko sa famille dadi ba komba commerce na vie na bino bo raisonner kata na vie na bino bo loto ata maman livre na bandoto na bino mais va chercher mon frère Sophie et moi na bino maman livre na famille et ba ta poisse monde en Barcelone donc tu peux simbo qui na ba téléspectateur na biso nyoso bonandra biso na Normi Barcelone TV et tozana kaka juste pour nous ça musala et puis pour le la bato bazo sala mabe makasi parce que ceux qui bato bazo sala mabe tozolo baté et ça mabe so quand on dit on a besoin ya ko kanga meza ko kanga te poko na ko loba to yebi ko finga pe to finga kitoko mais tu bomaka moto par rapport à musala bato musote bazaka ben politeste wana lo bela mingi bato o bala na biso na ba commentaire bo finga kati ono zo finga ba comédie bandoki basali boye na mamba dadi na mona en place mutafingi ndoki te na mutalobite parce que ba o basali bo za famille dadi za ba comédien te biso to lingana malgré to zala na ngote mais tango likam to sangsaka ni fils kata 1000 francs pour na ko se soutenir mais ezo sala pasi komona acte ya boye biso to za batoto boti lelo to ana bana otali mwana mwasi lelo pena boende na za bona ona ota mambo basali dadi keba bakosala mpe mwana nga na kufi pena na zate boye
badomo outi quelque part babotoli mwana nga nyonso atiki mwana nga bonga alors faut totelemela bino bien avant c'est ça ngo no tokotina mabele te po ngai soko sali nga na adadi te nga na kofufunka nga na kosituka penga donc vandi pena bomo o sumba pena boena ndako no moni longna nga ma famille qui sont o moni pena longna bo skize so pona ba terme po to na kanda o vandi pena na kiva wese boyo tali pena liboso no nga comme ça on lianga bien na esprit siko soko a relia yo mais ça fait trop mal vraiment ya omona qui ba bengani mo sa dadi na 2h du matin malgré quelque chose na nga matin za qui peut éprouver donc on peut éprouver tisco pena éprouver oncle na nga kufi donc ça fait trop mal teko oboni boyeko boni ndoki ya makasi boy bino ba Kongo boni ndoki ya makasi boy bwana ya koteni po ba Kongo ba ebele ba mususu ba koma na ba osambela ba mususu ba koma na ba osambela oki pela fa mususu so te biloko mo we itozwa te ya bana po bana omikie datia na makasi oboko la baleki nete ana makasi oboko la baleki nete fufuta mususu opesa bango ba olia mendaka ko futa te aboni muzoba boyeko boni boye uboni ko babiso yo leki so yaya so nani ozimbongo non na neni ya da dipe na ba souffrance banda carrière meti le la souffrance pour na vita msumbongo ne ko sumira bana ta place ya olala pongli abike ba ko zanga fufu mais place ya olala ba ozanga teti ba okola mais bino mozumbongo na bokofo bokabona na ba poche na bino ma ba poche me toboka mbongo la bo oliango te mususu ovanda pena bo o sutura na sala mo nini o comprendre sili poani na sens te na pesi bi côté les raisons a telle mela ki famille mo bana esi mo meka kutu te bo poussa na kutu te pemena biloko ya pulula tiki po atalaki déjà des grands makambo ekendela yo mo pe kimia na vie ya mabe lisumu po kota la majise la nyenye o loba te ngo tamsu bo bosko amajise basele bongo eni akoloba nini na makambo eni ya loba ya mo sabe de kezwa ya ndo sem sabi ende mwasi na yenga nde femme légitime kezwa légitime tout batie libanda bongo yo anatime doza ka pasi ya pena pasi anatime siko taka légitime bana 5 ba pupole batie libanda bongo yo siko ndo kumso sali be mission ngande mwasi na ye ngande femme na ye nganda loba ki bolingo na ye siko yo bolingo kezo mbongo so ba pe atanda donc ya ka pasi ya pena pasi en tout cas vraiment pour maman Gisèle tolingio mingi non no grace ozo la sana ke ozo pena éducation na famille na yo maman na opena na tata na yo ba éduka yo maman Gisèle ozo pena bien éduqué parce que makambo nyonso oleki ni na TV ni na télévision ni o micro moko boeleki na munoko no fongola ta munoko lobi atam komote batuka ne ba olobela mais je pense que maman Olive Lembe na maman Denise ba osunga yo parce que na maman Olive non asala ngo déjà donc au sungayo maman Olive yo ka pena ko lela na biso ba comédien yo ka biso pena poto ebi ke yo ka biso eto belela ko atozaki ya ko nyimba so yo ki ka ba comédien ba gangi pa osusu kimba moko donc susu ka pena pona makambo pa dadi na mwasi na bana ezo sa biso pena pasi toza na yo sunga ete osombele lo pangu te mais ebi ki à travers maman Olive osombele lo pangu bana na ba ozabia ta ba ozanga fufu mais c'est important bazoka place à la pongi pour maman Gisèle azola sabiso combien de fois elle est éduquée aza une éducation nini pour akola omona kake aza mona mo akola na famille mo ya bien libala kande commissaire na ba situation azali parce que so la na ba famille ba mal à la tête to ba mal à la tête le quoi biso ba oyo na ebité do na buto na bongo na mama na baga tango etana ba soda ba ye ba coup de tête qui pena la police ya solo tobino mo bo comprendre ka te bo keka côté bo même mo bo débloquer bo yo pianga pour degré on a na c'est la désordre bo bo kokate mais maman Gisèle la sa pena que elle est mon pe kimia na vie mabe kimia pe so ligi mabe donc ala sa pena que ba éducaye asa pena na éducation na le roi film no o to sala ya femme légitime donc ala sa pena que asa femme légitime pour azu maîtrise mo boye na so maîtrise moi ça na na zo ngote non, ça peut la maîtrise à ma casse, mais ça fait trop mal. En tout cas, vraiment, ton option est sengoté. Merci, maman. Toi, pena ne sengoté, tu n'as pena sengopena, yo mon abonné, Nathalie directement Vincent, salut Vincent, l'obillé, azan akata makambangote, batika kokota parce qu'il y a sa cousin. Il y a dadi donc ba frère n'est propre ne ba sali makamboana. Donc il y a ça na cousin donc ana ata un mot à dureté.
Bon, quelque part, on a fait si Vincent raison parce que ils ont quoi de famille élargie quoi. Demi-frère. Donc demi-frère, demi-frère c'est trop dur. Famille élargie parce que demi-frère ils ont monté bobotami maman mon corps, mais papa mon côté papa mon mais maman. Famille restreint. Ah donc. Donc c'est un peu ça, tu vois. Ça fait trop mal mais on n'a pas le choix. Bobongisa pour et ça m'a bien manqué. Si bino pe ba famille botikali bolingi na pe batumsu ba o te ba yatika mbongo mo poto kabola to benga na et ça bosa asute botika pesa asute botika po et la ça pena ke dadi oui et la ça ke dadi ba lié kolia ba lié pena kolia ndene na mo sa otolo ba ke malade on zaki nango ya maladi babandaki na ba levir sotunya dadi ni levir otunya ni ngape na ebeka levir na hémorroïde nzoka hémorroïde te basi ba police na kati muta otamwa na kati nzoka za ya na sens te nani bani pancréas nyo swasi si on a fufu na ndenga butu ba ko sakana sima levir ba ke mama na miti pancréas da ya ko beba ya ko pola pancréas déjà et bebisi bilo akati tant comme na opération comme est trop tard comment est trop tard nga ko pona nga vraiment maman Olive pardon notre maman eza idée nanga pona nga poli wo eza lango la loi de la nature c'est ça liwe eza normal biso tout au leka na parler c'est ça so lelo yo ki comédien kufi maman est-ce que on peut s'organiser na bureau na yote makamu nyonso bureau no mo eko ezu cimetière ezu batante ezu catafalque tout et tout so esengi ya komela ya kolia famille melata bouchon maïté famille so ke fandi e mona ka ba papier eye déjà vous futa ki morgue vous déjà place tout et tout donc famille a so akande ba papier de permettre biso ke so que la fille dans hôpital ba pesi ne parce que ça déjà payé bon la question na cimetière ba pesi ne le parce que ça déjà payé tout ça a déjà payé na organisation no maman famille personne niveau sala makamana na ndele bango ba luka pe mbongo na bango na ndenge na bango po boye na ebisa yo mama ba famille misusu e rekotela ba comédien ba na bango banganga ba ko bakela bango maladi ba ebi to 40 000 to 20 000 to 30 000 donc ba comment sacrifier biso likola mbongo mama hey sala na ina pasi ba répétition nazo ke tanto zangi pe mbongo tika to senga tike ndoko ndeni tanga mo 1000 francs na diereb abuna na marque na etango sala kombo na ye le lombongo ekoti allez ba famille akanda ba komi ko apasi biso to mona matoi vraiment maman ngawa neza ona ibi olanda biso mingi ya proposition nga mama soki mutu akufi posi makabila kino moko bosombi cimetière bofuti moke boluwe batante bakiti biro na yo esa makamu nyonso famille ezokaka bapapier c'est ça soki osi bapapier ezala bien mama eza bien nani yo salani na bien on va na téléphone ka aide sur WhatsApp tata osola bango ba sera mukolo okufa bazwa mbongo makabosa na téléphone ba ba yebi ngo eza pasi on tourne bo ba ko pesi bo ba ko finga sala commentaire ba ndumba ne tidadi ba benga escro ba qualifier na ba ndenge nyoso ndumba mama finga na nyoso gérant ngo yemo melelo tanga kufi famille kangi mbongo ba pasi nyoso na ba souffrance aleki na mosa ndalo ba mukulana saki azote ka mapa aye na pesa $10 na zomboya me $49,000 bango la bakangi là ça c'est merci beaucoup Selon Balandine biso ya Barcelone TV. Bon, en fait, maman langa na minute eza ko yinda, famille de Kambala ba bengani maman Gisèle, na bana na butu. Parce qu'on étant que yo star comédienne, ya dadi akufi. Famille na ebite ba luli mbongo to ba luli Thompson to quiz. $100 avec 50 cartons de la mer, un peu de cuisse, semoule, bon, sel. Bien sûr, on attend non batu no ba kundi mo weite ba si ba fongoli si ba boutique, ba misu ba fongoli si ba vivre frais, mais c'est pas gentil. Obi ke bino ba ndeko na biso ya basi. To ba ndeko na biso ya mibali o bo ba la biso na ba famille. Bo si ça biso petit lelo yeb ça comme mimi marie-toi. Épouse-toi. Ya boy. So na kufeli famille mo bo la famille a pasi. Ba yo tika mbongo $35,000 c'est bino trouble. Bon moi ke so bito kabola na miso moi ça mo wey, a o tia biso malaise, mais non c'est pas gentil. Même je blague, mais c'est pas gentil. Ala libanda na bana. Mbongo ne zaba. Pas même une semaine yé dadi na mort na cimetière. You get une semaine musika, pas même une journée demi. Eh. 22h bobengani mwasi ya muwei na bana. Na bana na maboko. Azana bébé ya 6 mois. Oh là là. 7 mois. My God. Et en plus, ça c'est quel genre de famille ça? Famille, yango na websa na ba famille na biso ya ki mobole, obili ki mobole ya lisumu. Na vifo bundoza na tana 100.
bafana poto babeke seke famille qui est dadi pour bébé qui maman Olive oya na mbongo la maman Denise. Nous a raison, moi je vous appuie. Ce que conseille nous peut sa maman Olive atika na ko ya na babilo ka tombe pas famille comme mabiso. Parce que ngape na loba après na loba na kana makati na famille dadi c'était pas maman sociale. Maman lingara tenevi que maman au tcheki mais maman mais sozo peut ça réduire un peu de réduisement. Réduire tout pour ton yo ils ont troublé la famille. Ils ont troublé ma famille, maman, réduire tout. Tout est épais, c'est lui, réduire. Est-ce que quand on a un on peut conseiller ni na famille qui sont on a eu batté qui sont oh il faut sans ça batté c'est ni famille ba dit baza on a qui cité mais baba toi passe té oh comme qui ndoki té baba té au moins qui mobola na ki ndoki lo mo bala mandila mo moi mutu so za mobola au luka simba azandoki so c'est rien concis o yeba magambo o salate tala webi ya dadi ngana ntimike ba woyi bakenda libela ya dadi bimera bango récupérer mbono $35,000 ba bengani ye ba lobe ke non azo mbongo a garantie à survivre oh oui moi j'étais là oui vers 22h moi j'étais là passant ngaza fi en bilan non les gars on pipi oh ba bengani mo sa dadi nga oh zela no papa na kitana tala nini eleka na kota be moi sa zo lela na bana. Merci Nabayo, parce que net na bouton moi je vis le président de ta force a memi moi na bébé Gisèle Aolela. Bo seli bo pouani. So bo zika $1,000 to $2,000 bo pesa so ndaku. Aza moi sa oluka na ye. So to bino bo sa biso boye. Hein? Bo te biso ni basi. Oye psanga mimi marie toi, épouse toi. Toi mo bay na nga kufa. Bo ba toi passe. Bo mo na hotelengana. Bo mo ke ça passe. Botiki mo sa batu na balabala na bana mbongo ezana tala ndeti maman Olive soka leka keneza pona ya dadi akufaki ndeti avenir on avenir mon pono avenir on a comme mon pono mama nga ya lukani kuna mama Olive nga yate to bato ba kinotika bambono ba nga ba yate so ba ye po ye dadi banda se pelisa public ye dadi banda bino ba fan bo finge to ve masumo zimbongo o mona sika ba zeli mbongo mbongo esa bango trouble ba ko kabola te bino ka so mbongo mama Olive ba comédien ba panzanie di kolambonga mama Olive siko famille ba panjani famille ba moni ke so ba pesi mo sa mo we ata 2000 on dit bon ça perte on a perte mémoire na neta perturbé tiko bana wana ba ovanda wapi bana wana ba oliel bo pesa mtu ba comédie charge boy batali passe ya bana tende ko na bino penda ku $5,000 compte bloqué non na mona te compte bloqué dans 3 mois ba bisi maman Gisèle ki akende mbongo ezate mbongo nyoso ke na matanga na katafal kinini bino bozela chapeau pape chapeau pape tala chapeau pape po ba tele biso wana ata ba benga na di nouveau né moi maternel na ikochi wana biso ba soso pesi mbongo na biso ba louer ba katafal ndeti ba femme association des femmes artistes ba pesi mbongo les amis de Dadi Kambala ba moko to pesi mbongo na biso ba katafal ba contribuer ba mbongo tiko ki ba 2000 wana ba futa na marti mbongo ça so bo pesi 1600 bo bibino wana mbongo te mbongo bo tiena compte bloqué bo gentité hein donc tie de kufi famille pesi ata 100 francs te ba pesi l'autre ba gana besoin ba zo mbongo wana ba lia mbongo mo wei ba lia ngo papa mbate. À la prochaine occasion. Bisous, bye. Bonjour. Bon, point de vue na yo à propos de famille Dadi Kambala, nde ba bengani mwasa Dadi Kambala na butu makasi na 5 bana na maboko. Et tant que comédien pour na yo conseil ni no pesa na famille Dadi Kambala na acte basali. Premièrement, nous sommes déçus, nous sommes comédiens et puis nous sommes tristes et ça livre vraiment passe makasi. Ça fait trop mal au cœur comme on a fait. Et bien mais ça livre pas même une semaine. Ma réaction pour la famille et puis c'est honte pour la famille Dadi Kambala. Na una kanisa kitango baloba ki likambu ba bengani mwasi to kaseta msusu deuxième mwasi. Mais mwasi actuel en vivre na ye o ya dadi akufina maboko na ye et puis na bana obinu boyebi bana ndeko na bino oto kufa. Tamsusu ki ya dadi azala ki en vie bon aboza mbongo na obo wele la te. Siko na absence na ye bozimbongo puis bo balukeli mwasi na bana c'est pas gentil. Conseil ni noko pesa na bango vraiment parce que bango baluli biloko ba yebisi mwasi ke non bongo nyoso tozo ki cotisation esili et bela bongo ya ero na ngai pesa no point de vue na yo est-ce que ça sens bela bongo esili moi ça mo weye zo ata sans fanté conseil apesa bango ezate parce que ba méchant ba tellement méchant na acte ba poser méchant plus sorcellerie bah oui plus sorcellerie ndeka lobby ba vraiment ba méchant. So ta na nous ba organisation matangelo ni malonga o bango ba sena matanga. So peut tam suto la ne libé na dé ba dépasser pas même $1,000. Donc baza vraiment méchant. Acte ba poser ko sala ko benga na mwasi ya mowe na de soki na 23h sur na heure ni ba benga na kina bana. C'est pas gentil pour na intérêt mbongo.
mbongo eza mutu mutaluka yango. Donc Dadi Dikambala a sali succès, a sali Congo, a star, a sali makambo ebele na monde ya théâtre. Pour le théâtre ya Congo, ba résultat bo appeli wana c'est choquant. Ça vraiment pas si tozolo bana ba passe na mité ma famille ya bongo. Eza ko la sa pauvreté. Ce qui a pas ko ba pauvreté to lobani. Pour ceux qui bozaki na ba moyen de vivre, soit mutu na mutu na activité na sala. Bonga bo wela mbongo wala te. Mais tu bo wele le ngo ceux qui nzala na bino, qui passe na bino, ya ngo bo moni bo réagir bon. Mais c'est que ba lieki. C'est vraiment triste. Ba to ba lobi ke ba lieki. Nzambe a juste. Nzambe a juste. Nzambe aza juste. Moi si wana aza muta autokufela Nzambe attend ko na makomia Nzambe akomi que il est le mari de veuve, il est le père des orphelins. Parce que moi si wana aza veuve, bana na baza ba orphelin, obino bondimo sala ba mabe. Bo benga na ba ona air tardif bongo. Bazangi place okeni. Nzambe ana kuta na bino. Amen. Et puis Nzambe aza responsable, Nzambe aza juste. Soki mino kasi mbongo wana beaucoup enrichi ba poche na bino na bana na bino bobota beaucoup la bangote beaucoup la bana mbongo o ya cotisation dadi Nzamba za juste mingi ya koloba ya te Nzamba responsable to saka na 2020 to koma 2021 to yoka ka famille makambo ekoma ya bino ti ata yoki to kete mutu na biso esa kufiti bo ata bango ba kufi biso ni Nzamba juste amona bango akuta na bango na nzana bango na o bango basali. Amen papa Hiro. Toka choqué. Moi message ya soulagement pour la maman Gisèle au Lobanene. Maman Gisèle, sois forte. Nzambe albaki na tous les circonstances to remercier. Je sais que tu es tellement triste, tu es tellement choqué. On vient de te briser les cœurs parce que premièrement on perd de mbal na yo, deuxièmement on na ba acte saboke famille mbal na dégager et benano ni bifana maboko. Na mbi ketam suzo situation ozoko gérant côté, circonstances ozoko gérant côté. Mais dans singa yo zalaka makasi. Nzambe aza mobale ba vivre. Akota na yo akota likambu na yo. Donc message na ko passer yo ceux qui fallait na encourager ceux na fortifier message na ko peso ya mwana tika nzamba bundela yo tika nzambe azo place na vie na. Donc c'est un peu ça. Amen. Okay. Bonjour maman Barcelone. Oui, à propos makambo ndenge ezoleka tomoni Dadi Dikambala kufi famille bengani mwasi na yena bana 5 avi na yo conseil nini opesa na famille wana to message nini ko lancer pour na famille ana baza bandoki omoni famille wana baza bandoki bango nde penya mtu baboma Dadi Dikambala bango nde penya mtu bakotisa ke maladi wana liboso zaki levir babombe omoni ndoki so azo pesa mtu maladi abimisa ba mo maladi te alingana maladi oya tie wana elia yebongo na sima nango so mutakomi na suka ya kokufa nde babimisa maladi do bazwaki maladi bakotisi na suka ya liwa Dadi nde toyeko bimisa maladi zaki na motema baza bandoki qui n'ont pas cité un ndeko na bango akufi ndeko na bango alali na mabele pas même 2 jours mutu bakunda ke vendredi dimanche na vers 22h 23h bobengani mwasi est-ce que bozana mawa ya ndeko na bino ata bolingi mwasi te so bozana ba problème ou bien bozaki na kanda mwasi na bobana wana bobano yaya na bino ndeko na bino noko na bino mwana na bino atikeli bino boyoki ata mawate boyoki ata susite ya kobengana ba felin Yako bengana ba ko bwaka bango libanda mwasi aza na mawa na pasi na ye akufeli mobali na ye poale la mobali na ye ifabo pesa ta 2 mois bongo mbongo o nyoso to bino bozui o boko tso na compte bloqué balobi silio na matanga za compte bloqué mais ni tu babi ke mbongo sili ba mbongo sili mbongo wana zaki ya bango po basala ngo feti to zaki mbongo o ba pesa po bakunda Dadi est-ce que zaki mbongo wana ba pesa bango po famille na bango ata $100 pamba basimba te donc mbongo liboso na vie na bango yango wana ata $10 oya pamba basimba te nde baza ba famille ya pauvre ba famille ya nzala na nzela na bango nde to banda za bichafu mama Oliva ya kuna Maman Oliva yebi bango. Soki Maman Oliva kota ki na venyo eza po na Dadi Dikambala. Bango na biloko ya kolia, ma Denise mema. Na biloko ya kolia, ni tuka combien kota ki. Atanga na famille na ngaso na kufi, ebe mena so bakeko kunda. Ba quartier ba komela bière, ba ta quartier ba kokanya bango Thompson, ba tie ba ona ba visage unique. Mais biso tokie kuna tolia ta Thompson te. Oh yo silike po leki te. Ezela te mama, na siliki na nyoso, na nenga ba bengani mwasi na biso. Na nenga ba bwaki bana libanda. Eza kitoko te ata Thompson na pamba oya kokata na ke bana quartier bozo ya po bozaki elongo na biso bande bandeti na suka basali ya mote ebembe bande elala na morgue ti na nde toke kokunda ata kafe pamba tomela te
biloko wana nyonso bazwa yango bakabola noko aya azwi une partie papa leki azwi partie tata mwasi azwi partie ondire ya bango te balobi bona nekala mingi te bango mpe baboma biloko na moya bona donc omoni ngako na ngai nafinga mabe mpo ezaka internet na ngai nabimisa mpena bibembe na bango bakufa bibembe na bango bakufa lokola babomi mese bio mpo bango batika korenie bibembe na bango famille ya dadi dikamala na fingi bino bibembe na bino bolukanga bokozwanga bibembe na bino mbala tuku sambo na sambo na fingi bino na pasi oyo bino bomonisi biso tolali te na ba 23 ya biso tokokende mbala moko mpo bobengani mwasi ya dadi dikamala bibembe na bino nyonso tu bana na batata ntina bamama bibembe na bino bokufa bokufa po boza ba pauvre boza ba pauvre ata tv pa botikeli mwasi te na mbongo garanti bozwi abotela bino banete bana wana oyo ye dadi dikambala titi seke bazalaki binemi na ma Gisèle babande kosola na ma Gisèle siko ma Gisèle aza mutu à l'écart aza pe famille na bango te bongo souci ya mwana bango akufi souci ya mwana bango o nanu na nini kuna eloko batiela biso eza lokola nini ya kiriku to bapesa kiriku kindoki atanjo batiela biso jamais bakoki kosala ngo atanjo wana atana quartier na biso ngaka une pour tout ça na kufi bakotia yango te na mona ngo pete bana na botama na yeko mona oka na bemba ya dadi dikamala eza soni pe mawa azaki négligé azaki négligé to loba tina famille na bango bazaki na eloko ntima bazaki kovana na ela ntima o bakongo balobaka ntima do ba manifester ngo ta mutu akufi donc nena oloba boye na pasi na mitoki oyo nyonso na obimisa bibembe na bango bango nyonso nazofinga bango bofongola image oyo bopartage yango partout na fingi famille ya dadi dikambala bibembe na bino po pasi oyo bino bonyokoli mwana mwasi wana mbongo combien soki $30,000 ata $10 babi esili o ata esili ya bango esili ya bango bapesaki mpe basunga dadi dikambala na matanga na ye ndambo ekotikala bapesa pauvre femme wana oyo akufeli la veuve veuve wana oyo akufeli mobali bapesa ye bango bakomisa yango ya bango biloko akolia bapartage chambre froide na bango bakangi yango chambre froide nini bloqué osomona chambre froide bloqué biloko ebimi te ata Thomson ebimi te mbongo kuna mpe botia yango na compte bloqué ya bino bibembe na bino bokufa mbala tukusambo na sango na fingi bino Barcelone TV panza image oyo panza yango po lelo nde toza boye so tosisi tournage tozomatela bango kuna makambo eza ya koyina abalobi famille dadi babengani mama Gisèle na kati ya ndako na bana babeke mbongo matanga bazoki ya cotisation nyonso esili mama Gisèle na minute oza libanda na bana lali libanda na bana mpona yo etaki ozalaki mpe comédienne otourna mpe na ye dadi conseil nini opesa ndeti na famille wana acte basali est-ce que eza normal abafamille question sonzambe famille wana na koloba mingi te na obenga bango baza famille égarée c'est-à-dire baza bacomplexé famille moko boye basitukeli dollar complexe wana esali bango pe bazaka na $, baboma pe $, mikolo nyonso barenie pe na $. Ata linga tinda lipa pesi mwana zwa $, changer somba lipa bato quartier mwana mwe basimbi pe $. Mais ce boye bateza pasi pe na mawa $, wana solo osimbi yango pona ye dadi wana yango mona pesi na ya dadi raison et paix à son âme anda ba butu moso to fande obingana na famille te famille na kaka biso yo emonani lele oyo lelo opana ndimi ke oui ya dadi azaki na raison azaki na famille te ba musu to mona ba kaka batu poza ka mutu maana mutu maana bongo te mais bolimbisanga na fingi te mais na solo ba o eza juste so na tai na famille na moni bato ebele ba na mitu me ba na bongo te po mutu aza na bongo mutu aza na motema nzamba pesi akosa makambo yo te ani bolinga ko kimile péché sur péché likwa biloko mokili bozo bi bana basiti bobala te so pe bobala eye la bino so bi bana ba kufa te ba kufa ngaba na souhaiter mi bana ba kufa van bino pe na souhaiter lisusu so bana ba kufa ba famille ya mi bana bino ba nyoko la bino plus que bo sali Gisèle na butu makasi Gisèle za mwasa dadi so bolinga ki même Gisèle ngote to loba mais bana ba makila la bino bana Gisèle ba makila Gisèle te bana mazaka na Aden na tatati Aden eza ya papa dadi oza nzoto bana wana e na moment nini na butu e bandoki ba telemi babandi ko loka bino bo livrer Gisèle na bana so ka mwana dadi oza maboka Gisèle akufi to kanga bino bandoki parce que bo livrer ki bango la nuit quel que soit le problème il faut être la tongo etana bozo kanga ma Gisèle
azwa ki mbongo ya enveloppe ya ba fleur. Est-ce que idée on est en pesa enveloppe na pesa fleur ezaki idée na bino? Mais tu n'as pas non, ezaki idée na bino. Ezaki idée ya biso moko ba théâtre to fin to bi ah ba fleur on peut le karanango ebele. Suka nango ebwaka maka. Kaka bato bateka suka fleur ba yaka ba ko zongo sur fleur ba arrêter ki yango lisusu. Donc ba ko li fleur moko mbongo ba mi balé. Ah, il faut soutenir moi sur atikali. Tala bosala bozong saboué. Ba enveloppe ba ko na Gisèle Pamba, enveloppe na na mboko Gisèle T. Bambongo waneza na maboko ya biso moko ba communauté to saki programme na biso na oyo AFA association de femmes artistes bazo sangisa ba memela moi na bomoka na bomoko plutôt nyonso to sangisi AFA bomoko na mbongo ba sangisa ba memela moi na po atika ko survivre na bana siku bino likambu nini ebele mbongo bozwi moi si angani mama Denise Nyakwere aye atiki Motema pembe moi so Angelo basukola ina miliki banda lola mama Olive Lembe aye apesi. Eko kika raté. Et bon biloko ko lia. Ngamo nazaki présente. Car toi biloko ekitaki kuna. Obalobi ndeti bembe dadi ebi ma vendre jeudi. Mercredi na butu famille mobimbe ye mudam tozo par na ye. Oya te si carton na mutu makile so tangeti na style. Likambute. Ngala zaki chou biloko yaki. Biloko liboso bimaki na lupango nezaki ba vivre free. Oui, bazo kende nango kaka bona neka lobby. Kokina biloko o to kete na chambre froide. N'abi di chambre froide oti lo soki ya commune ni batia ezo banate. Chambre froide bloquée. C'est moi chambre basate batia chambre froide bloquée ba msango après une année. Pour ba ba ça cimetière d'adina une année, de ba msa biloko kandi batia mbongo na compte bloqué, de batia biloko na compte bloqué mais ça li bien. Soki ba sali biloko ko na chambre froide bloquée, c'est que tout on do sala bongo. On a fait comme ça dans 2 ans, noté da biloko na chambre froide bloquée. Ah oui. Pour dans 2 ans bimisango. Mais ça la mawa moni nazo bisabino. O lingi ba sala hôtel. C'est ça pe moninga te. Na lola na li felo to vivre on a servante au kufa o to sala lelo et rattraper biso lobby beaucoup ni dadi ki to côté nga za moi mama waso mama mso ko fi mokolo 82 ans mais to ke cimetière on soit ko apprécier babi beaucoup no mama waso c'est 6300 tant ça prend bato tia ki mutu to apprécier aki tout le monde là matanga mama waso bango. En tout cas, blague à part, sans vous mentir, même bato apote mata ki chassa, maman mo bangé, ou baki mo bangé, assez assis là, mais mutu assis là, akundami ki toko po famille na bazaki motema, polele. Mbongo wana soki yaki na famille zaki pona mame waso to kunda na bonheur na ye. Mutu soka kufi, na ba dernier hommage na fois l'honorer na rang na ye selon musala na ye. Bino ba dollar na bozaki nango. Bozaki nango te, posi bozaki nango. Je crois que Bandé d'ailleurs on a fait presque une année na maladie. La traité qui était poignée. Opération ça coûte. Mais maman de la paix au moins t'es comme sorcellerie, ma famille on peut comme kobo biso pour pas lire ba tombe sur la maman Olive. Na kutu wana kutu ko ngala zo sakabutu moyi. Soki maladie wana d'ailleurs kufa ke maladie nzambe, nzamba zo lokumu. Soki taki na famille, bo côté la kiye, bo ba jisa nzambe za mopanga etelema. C'est que ba vie qui matanga pululu. C'est que oui. Tant que maladie des années ngo robika mais ba kena butu ba matisi degré, ba fini mbuma pour ani ba zoapé. Bozui kasi. Bozui, bolia, botonda, bomela, borenie. Ba on a yoki ba soupçon ba on ba voyager na mbongo na ba meka. Avion ko sala crash ka kicho yo fande crash sanika wana silwa ni wakeyo kicho kwei di dusu. Ba kende. Loko bo envia ka Chine. Bo envia ka Dubai. Coronavirus pesa. Bo kende bo ba coronavirus bo suka na ngokuna. Siko mama conseil ni no pesa mama Gisèle. Hein? Ou l'indice à tamouké parce qu'une femme blessée comme maman Gisèle na minicho. Makambo yo. Nazasi maman Gisèle sur les l'émission. Alors maman de la base na raison. Na prévenir qui en bien avant. Pourquoi nous sommes ensemble. Na ebisa kenga obi pour le moment. Mi mona sikoza yo moko tata yo mo mama. Absence ya dadio za mto boko lo bana te. Ouais. Tellement quoi une femme forte. Bunda ba no bakola. Lobby. Bazali pa moli pona yo. Na nzaki bien avant ami mona za ye moko. Siko ndenge ko ibo ayo kana ku pasiter tala Gisèle. Mama ebiso ko kana pasiter. Ko kana pasiter. Bunda. Esiko telemeli, mona ko telemeli yo moko na bana yo. Apa nzambe na sia lisungi ezate. Ata biso ba comédien to kokango te.
Le lot toye parce que muto ndape na charge na ye. Muto ndazo bunda. Na kwa le lot na pesi bana lipa mais l'autre na luka pe na pesa yanga. Le choix est clair. Yo moko siko tellement bunda. Bunda na yo baba no. Batata mo sama maza bata théâtre. Batata leki ngo bata théâtre. Batata kulutu bata théâtre. Famille biologique batata bana no ezate. So bana ba beli yesa so bata théâtre. Do bunda. Atami famille fan. To ko tsaba mi. Sitiani et salema. Bana bana zama retraite. Ma fana o mama. Fanda ko tano suppose no elenge mwasi. Dans suppose Bible bi il accorde l'espoir pour ceux qui vivent. Ozana bon moi eliki atala kolisi eliki no koma mulai. Lobi nango on sait jamais ni nzamba bomeli. Amen. Conseil na pesuka yango wana. Amen. C'est ça. Ouais, donc ça passe. Ça passe ya o moni ba makamto mo na mokili yo. Donc ça penza passe makasi. Mais c'est bien pour la biso aki asaki mutu moko oyo. Donc elika na famille na kindeko. Mais romona ke mutu atiki biso même pas 2 semaines. Même pas 2 semaines, même pas 3 semaines. Bozu mwasi na yena bana. Bozu bo bengani ye. Ake ko lala bande pa ya nandaku o ya kanaki tika ko lala bana na butwana. Bon soki na nzela wana za ko leka boye. Lelo ko sasa na biso za kisa ba kuluna. Akali ye ba violer ye to ba zibana wana ba zoksi bana wana. Est-ce que il no sa no so esengo? Isa pasi on a besoin avant le bali kambo ke Yesu mawa Yesu sali ba tromo ki me batu ba mona mo ki balingani te bolingo ezata ndeko na ngai ye mobali akufi après mikolo na zuba na bingani na mwasi na ye o so iza noko utaki mboka soki ba lula na mwasa dadi mbetu noko pe noko toke pas zongi pa noko na mboka basi bazate on mo makaraboy yida dala na mwasi na yo dala na mwasi na yote yo tiki mwasi na mboka oyo sote ba moko oyo na mwasa dadi soki na mbetu moko est-ce que c'est normal bo sambela ka nzambe te c'est biloko les blocs kala so za makuti na bino boluka moye bo ngola biloko wana parce que c'est normal te donc urbani siko bomeli soye pona ba mbongo bozui ba biloko olia oyo la mona bomeli soye bo ça le côté parce que tout est vanité bo ça le côté parce que tout le monde doit partir si bo ça ningo la premier micro bino bo okende parce que bo so la teke non nzambaza na mokili nzambaza li bolingo na donc luka bo so la teke nzambaza kana mokili bino nde bo okende nzambe tsana tembete nzambe akote na tuku biso bana na ye bo okende comme ça le même l'élection peut faire quel moment que on peut la parce que vous avez monté moi vous avez bolingo yo nanu so nanu ozala motema moko na yebite yo mwana mwasi ozala lokola motema moko lokola na yebite soki dragon ozala lokola motema moko soki ya bondoki ya motema mabe ya na yo mobali soki tomi na dans ça honneur à famille na bino yo ke na ko kote la soki la famille na bino tina nanu si akangi yo motema be po batu nyonso oza mwasi ozo sala muninga lelo oyo sala ndeko na yo lelo oyo lobby to kotala yo moni miso igomona pe to mona ba fanti ça mais un jour la vie parce que ça bolingo te batu miso so kwa biso ba artiste boy to zali bato to milongo na to batu miso na famille na bino to na to sala souci ya dadi kambala koleka bino nyoso na famille bino tout parce que ça bolingo te so ba so ka bozo isike sika sikoyo na ba lamba tom soro bo za ko kabula akila ndamu o zifufu akenda bo azulo so ndamu kuna bolia na kombo muntu aotika bino pete en plus moi ça mon way bazo pese 2 sacs ya semu la pamba moi ça mon way 2 sacs ya semu bon na carton moko bana wana ko viva nini 2 sacs ya semu na carton moko ya bino mamoli ko beba ki so ki biso te o me bomona ta avana ta pemena bino bo soki dadi kambala tembela akota ta na lopango wana avenue tumbe anga yo sana avenue na nginga fa ba salite utani kolonguna ba poto mitu zo leka bien te anga yo sana abo profiter la lokola mère ya bozi biloko wana bomengo bobosani passe ndeko na bino bosani ndebo bifana na bikambala bana bo wana etia comme na age wana ki mukolo bozata na sushi wana te boze la bino pe ko ya bino pe ko ya bolinga ete bolinga dile siko bomengo na yeke na akufa bozo mbongo po kabona bino e ko diembe na gorge bino na komoka mo weka zo na toko bipo wana ko
D'abord, sosola. Sosola, il y a un comportement. Il y a un total kaka. Eh, non. Chaque fois que nous avons ça, on soit ça qui est ma bébé, on les capés. Chaque fois que nous avons ça, les gars, yo bon, moi, c'est le gars, yo monte. Nous avons ça là, non. Soit du moins, c'est qui tombe, mais c'est pas danger. Hein? Eh. Donc là, il y a un champion qui va faire la famille, on va ça se fait pas. Ça se fait pas. Dans le niveau artistique, il vient d'être désolé qui n'a mot. Star, on est dans la vie d'Adi. On est là, ça qui fierté à Mboka, la mission qu'on a dit, bande, via tel amara, partout dans le monde entier. Vous les logos la monde à mon kebo. Vous ridiculisez matin ma vie d'Adi, ma vie d'Adi, vous ridiculisez mon dé. Famille va nous qui vous êtes des sorciers, des sorciers. Et on confirme ça, ils ont confirmé à mon maintenant, ils sont artistes et comédiens. Hein? Nous avons des fierté à famille. Famille qui Kambala, il y a mon toit, ça des fierté, il y a valoriser famille. Qui? Vous avez mon toit à valoriser famille pour la vie d'Ali. Ou à sa famille Congo, dans sa famille, pays à la République. Et le logo Sangani, et Congo, vous avez informé que non. Maman Olive Lembe. À se soutenir ma comédien, maman, parce que maman est ma comédien, maman n'a pas de comédien, maman ni maman. Allez, vous savez, clique, mon niveau, il y a mon intérêt, il y a beaucoup, il faut ton lien et caca pour ne tout bénéficier, maman, il va rien. Ils ont dit bon moi, et moi je confirme ça, ils ont bon. Est-ce que plus la famille n'a pas vous s'attendez que un jour, mon maman livre. Oh, nous ne pouvons pas y aller, il y a des vino. Elle dit vino, et elle avait venu à Yaki pour la vie d'Ali. Pour un artiste, il y a un million de personnes, il y a Congo, partout en Europe, en Afrique, en Amérique. Yaki pour la vie d'Ali. Et tout ça, même on a vu ce que tu vas commettre, même la quartier, vous avez vu, il y a des potes, mais maman, il va continuer pour la vie d'Ali. Quartier, c'est plus de nous, en tout cas, papa d'Ali, ni t'étais tout le monde, maman n'a nous lifté. Vous avez dit, vous avez dit, vous avez dit, vous avez dit, ni de fait de vous avez dit, vous avez dit, famille a ndoki, famille a koso, vous avez dit pauvreté na bino, vous sambwa. Notre temps à qui m'a cambré pas papa monnaie. Sony, vous avez ridicule. Vous avez ridicule na minicho. Et yon na nuyo, Sony. Heureusement, nous avons pris tout. Pourtant, on a passé sur le thème, on a dit tout, on a dit tout, tout ça fait. Heureusement, nous avons négocié les gars. Sony, il y a un yo pauvre, à Koufi, yo Sony, au Samakaba, Béki sur Salana, yo n'a eu qu'un bon commerce, c'est pas fait d'avis. Et yo n'a eu yo, pendant qu'un bon commerce, c'est pas fait d'avis. Et les gens ont lancé appel à des fanatiques, il y a vie partout, il y a Afrique, il y a Europe, il y a Amérique partout. Bon, ben, il y a numéro de vie numéro de vie, c'est pas un nanou. Avec une unité, il y a maman Gisèle, moi ça mon way, pour moi, il y a un code, pour moi, il y a un bango. Bon, ben, il y a soutien. On a besoin de soutenir la vie de vie, il y a veuve, Gisèle. Après, ben, n'importe quel comédien, après, mes métiers, n'est pas Gisèle. Attends, ma vie, Tchouchou. Attends la vie de son Bengana, plus 243, 89, 52, 719. Plus 243, 89, 52, 710. Son Bengaï, n'a pas mis ma téléphone, tiens pas, y'a maman, y'a mon son veuve, maman Gisèle, pour Solana, il s'agit pour soutenir. Moi je vais faire ça, et bah, combien tu peux voir ça à bon? Bobé n'a pas numéro de vie d'Aditi. Gisèle, n'a nous, on a besoin de des amours, il y a fait des affaires. Et nous, tu viens là-bas dans Bandaka et tu viens ici, oh là, ça s'est fait où? Comment on s'en met là? Ils ont passé. Oui, parce que tout ça derrière Bino. Tout si Kabino dit. Derrière ça, qui est la famille biologique. Et quand on a compris que la famille biologique, vous avez un dos qui va vous avez des escrocs, vous avez des sorciers, des pauvres. Parce que vous avez qui sont venus sur la tout. Et bah, tu vas comprendre l'identité de la famille Nabino. Sony. Pas même une semaine. Ou bien ici, maman est fait, venir pour faire des bandas. Pas même une semaine. Ah. Je sais. Ah, Véladi.
Susu Domina, moi la maternelle à Doublaraté, business en bongo, di Kambona Moutoti, Talelo Simaliwana yo, Babengani Bana, Babengani Mwasi. Mais vieux, si quand mon épée manakimia, une samba zali. Papa Borfena Borfeline, mon bana bavève, azali à vous défendre Bana wana, na maman na bango. Soni. Famille Soni. Boris Somme la vie dit cercle à $400. Cercle à $400. Nous sommes informés de tout. Na monge belé soina, maman Liv Lembe, apesi mbongo, maman Denise, apesi mbongo. Et là ma cotisation ceux qui passent par là. Bon mbali yango bozi bombi pour pesa na mbongo ba commerce. Et là on obéla bino. Auto compte moi avec la commerce on est kouya. Ata kwa tani ko soma gomela, et ko kelo sifo na malaria. Mutoko santé la mili ya mbongo avec la biazati. Osomba ke lamba. Il a mal au tata, on va lier à mon assigne. Nous avons bénéficié de la bonne vie de Biazati. Bon, nous avons dit. Ils ont mawa. Son massacre à $400. Et moi, on va passer, bon, mon mévier. Via polito, la vérité. Via dégager la martyre. Via dégager. Et ça lui passe. Ensemble, la veste est belle, vieux pour vieux à la table. Bon, moi, on a un combo à griffe. Bon, nous avons fait des choses, il y a combien moi, on a un bombier, et coquille viété. Moi, ma belle, moi, ma famille, ma belle. Et le lot, la poto, ma femme, tout, il faut comprendre que. Oh, Kinga 4, c'est pas Kinga 4. Ma famille, ma famille, qui va dans ma famille, ma famille, ma famille, combo, il y a ma comédien, non, Kinga 4, c'est un coup. Maman, on s'en souvient, maman, l'équipe, maman, livre, ma l'équipe, ma casse. Et maman, nous avons bâti à cœur pour la mission de la comédie. Moi, je vais rentrer, je vais passer la mission. Attends, pour moi, maman, livre, ça, sur ma vie. Ma famille, ma n'indoki. Bozé, ton petit cabinet qui toi, derrière nous. Mon nez au Samboua, fait la diamant qui l'a ma casse. Quand on va dire que la montre de comme de beaucoup châtier, tellement maman, ma qui l'a fait des oganga. Oui, Bozé. Toi, Bozé. Ouais, donc, là, ma mingi, Bissonion sous-artiste et comédien toujours déploré par rapport à Makambo et commis après l'Iwaya. Tsusugi na Messie Bio. Moi, na maternelle à Doublaraté. C'est-à-dire, ils en ont battu, Oyo, o nenge balobara, bazeliliwa ya mutuka. Bazeliliwa ya mutuka. Ce que mutuka koufi pour afuta mbongo te. Ne makambo tozo mone loleka na famille. C'est pas normal ça. Mutu nini o alingaka de son vivant bana na eba nyokwa. Et puis bino batu o bobengani bana wana na palena mama na bango. Bino bozana bana te. Bino bobota te. Boye baka o mutu alonaka yango epa buka. Touti ko yoka lisusu ote bino bozo wanga na ke bobengani ete. Or verso mso ezali bofandisi mwasi ya mouei un certain nuit alala papa leki kotoyo na soki papa kunutu kotoyo ye na 4-4. Est-ce que vous trouvez ça normal? Ça c'est la sorcellerie. Arulala na bino ndenge nini? Bolingi bosala ye nini? Cérémonie nini oyo ya lolenge wana? Ezoleke la biso. Oui, mbongo bolie. Soki pe bozana besoin ya garantie wana bolia. Mais bobo sanate que un jour bana wana bakokola. Kokola ya bana wana bakobosa na makambo elekiti. Soki lelo bana wana bakomi batu bazui na vie eske bakosunga bino? Point d'interrogation. Oyo bosali boye bake bisika batu bakufa bakendaka. Toza ba bantu, toza ba africain. Ba monaka. Et surtout na ekolo na bino makambo wane ya trop.
esika mutu mowe azali azomona pe azotala makambo bino bozala bozela ba retomber na ngwe koya mutu alela te ba retomber koya. Merci beaucoup. Fate, on a fait mon lien, on m'a dit que tu kindo kino pour lien pour maman liver tu qui revient enveloppe na femme. Moi na coup fate na msabino. Kwa vene ki bobo ki ba malade bo sali so kona kufa na kufite. Nzamba la kisibino azaka plafond. Na coup fate ngona kufa na liwa o nzamba esenga alobe la donja o kufa na ville. Ti avril o na nzamba loba na kufa na ville na kufa na ville. O ba liwa na bino bokomo ke boma batu bo kila ba malade na nko po ba kufa kama mon livre na maman Denise batinda ba mbongo na bango ba Congo. Préciser que ma famille Congo te pas biso famille na biso kona ba logique ba tete la ba nango lora boye sala mate pe ndena yebi kande tozala esama ya ke ba ndongo moko na quoi esala mate na famille na biso esala mate pe au moins biso ba tete la ko tozala lolendo tatu amobola tatu babola to lolendo ke mafumbe to lolendo tona sone loko te meto lolendo pena ko monde ke o ba ke mafumbe ko to lolendo. Donc, si on a un niveau, biso boy et ça maté, logo boy, on moni biso et logo et ça maté, tout tika, tout ça va famille on peut basson, tout ça boy, tout bon ça lobby na biso peut kufa, tout kufa pour me dire tika immortel à waza, t'es juste sur les caca on a conseil on peut se na bandeko, oh penza oh ça maté, oh lobby ça ensemble, mais ngana lobby tant que ngai pe na artiste. Famille ngai na makambo ci makambo famille na biso stade loro apa no famille na religion na sambela et simba kote makambo bala ni simba bala kinde ke ba pauvre asituke limbo c'est quoi qui pauvreté organisation nanu za qui ba organiser nanu ba asituke limbo ba organiser te po muto asituke limbo Bonjour maman. Oui bonjour. Lelo tout ça juste pour na kotuna on le vino par rapport au comportement et à la famille d'Adi Kambala Oyo basali pendant l'organisation matanga ya Dadi donc ce qui coupe ça bon comportement na bango mutunyo so aza dessus oya kozana ngambo na bango c'est que azaka ndoki si je peux employer le terme aza ndoki parce que Arthur basali depuis ma naissance si lelo natikala jamais au monango le monango depuis ma naissance. Depuis to banda théâtre, bande wala biso bakufa, tozo ba maserika, tozo ba yokozuna, tozo ba manager, tozo ba mundueri, tozo ba mindondo, tozo ba pululu, to mona makamba boité to ko mona kaka pa ya tadi dikambala. Donc c'est vraiment une famille autour de bango avec beaucoup de regrets. Tozo regretter ndenge papa tadi dikambala bima na famille na bino. Fallait pas. Bon mi té mama bé makasi vraiment. Bon mi té mama bé. Bon comprendre que Christianville la grande petit mais costaud na loba pena ba makambo te mais si je dis ça parce que bo pesi batu kanda bino pesa bo yena ba via batu bo tse batu mikong ba mbeli pour pousser batu ba n'importe quoi par rapport à vos comportements ata bino moko ezale la wapi ezale la wapi moi si ya batu oh non sisi ko la mobali na été avant dina mabele a la mobali na yi bo se permettre bo benga na moi si wana na bana oh c'est que besoin bona susande ko na bino te bona susande ko na bino te parce que ndeko yanga kufi atiki bana na linga kutu basa musika te fona landela bango na zala bango na longola ka susande ko na pa bana meto ngubino bomoni ata ya ngoti bozubo bengani mwasi botikele kana de bo pese kana na desa ka farido o mama Oliva yako tikele nyoso bozubo kabuli na famille c'est que de 1 olimbisa ngai prison makale zate baloba kaka ngana bank te problème makambo c'est que de 1 bo abandoki boleki ya dadi bo zo mbongo mama Oliva pese ya matanga donc boliaki ye ko boliaki parce que mon temps azana souci ya ndeko na ye yo ki ne kwa mbomoko pa dali na espace à jour moko ya moni to comme vers 10h30 sogi 11h ya dali ba niko dégager na mukusi ya dali ya poli Pozwa ka mbongo wana ozwa olia sikoso olie mbongo wana ndisi ba passe na yo mutu lokola nanu yo ba pesa responsabilité ba pesa responsabilité pa na yo pa ibi ke so ba pesa pa ya mwana kazi ba pesa pa ya mwana mama leki peta ko sema na ndenge na ye mais ba pesa pa na yo moko ndeko ya dadi oko sisa mbongo wana sema tenga na nzota ndeko no mbongo na ye ba pesa ki pona ye yo kufa to bota la siba mama liva ko ya pesa bilombo kufa bapesi yo po ndeko na yo osala organisation alors comment ça mamuna ndenge olingi ozumbongo na solier
aux années m'ta passé, je regrette beaucoup. Hein? Nagi fia lelo, mama sali za ba fia lelo te. E ba fia lelo te, fia lelo débrouillaka. Yo linga kan de kona kufa poza mbongo wana, o sana poche ba no débrouiller. Et so pi aussi. En tout cas, bosali mabe makasi, mabe vraiment makasi. Bosali mabe makasi. Oh. Bosali mabe makasi, je m'adresse plus à toi Nanou, pour la place au Kenangate. On a place au Kenangate. Na ko pesa adresse davant na ko yepa na ngabwe o yebetelinga ko na la police kende ko na olakisanga place na lela gimbongo wi na ko lakisa na olakisa on a place ok na ngata c'est pas normal ya dadi so la gi cher te pas la bino et pas la place la gi cher azaki cher so la gi cher te pas la bino pas la place la gi cher prévenez que ba pesi mbongo wana pona bino te ba pesi mbongo wana pona edadi dabino de bamona bakista batu bakufaka famille de basoka mbongo bino poko bolinde ona mipoza mbongo boto lobani boye ba ke boza bino mabanga te biso soko kufa biso nyonso to kufa bosali makamane nzamba ayaki na ndako da bino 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 sine boza boye bo kufa te bango ne ba kufa bongo sa munako biso soko kufa boso luka ba malédiction ba fina bino ozana nu jeune fille ozana nu jeune ebi so poso bala so poso bota na ebi na bino vino te. Mais quand même, si vous avez gardé banana yo, parce que banana ba robota ka, si vous robotité, tout bien nos balités, ça na vie mon quoi bien vie ne faut pas pembe, na ba art sabo, je regrette beaucoup franchement, je regrette beaucoup, je regrette yo bengani moi si ya ba suko place akei, et puis moi na moi ça ba tabimina moi ne malamu, tongo tani mbala moko moi na malade, moi na kalembele mais moi na kalembele na hôpital ba vanti di bosala tala moni tolo bela bino ba TV alors ne bo continue ba libo ke na o ezalo ka mutu mo benga biso pe na ndenge na bino ke bo ya penza porta ndako na biso po bo ya kobuka bo bosa na te ba artiste comme ba se bele ba o ba zak ba lo lenge na bo pe ba zak detinga be so na pa na bino sala mutu ba ngesi so ko tinga bolo ko na obima na ngai po na kufa kuna te ba kondene nga morte ba kondene nga morte ba vanti de bino ese pas ndeko le bino dadi oboliaki ela ndambana ba te obatikali ko libo no sa ba vanti bo benga déjà c'est tout bo no sa ba vanti yo nanu o zumbonga matanga ya dadi obombi otula osanga mobala ko peso $15,000 po bozumbongo ebele me boleli ya dadi lokwa mwana mukie plus botia dadi bokotia ete toki pasi ya dadi wasaki fierté ya mboka bolele na tanta mukie lokwa ya Kerikou atanta mukie ya dadi boleli na place a bien te toki pasi biso ba komele toki pasi ya ko na nous wakate ya dadi abimela te siko sali soko to liambonga na hotel na mibali na yo ya dadi abimela yo mais bat musu babiki on dirait fia on est dadi bazaki ya na leki propreté baza ya na leki poso nga ya na nga kufi na ko kana opasi ya bana ana na ko zwa bana o ya na nga atiki na ko bomba bango abengani bango pispe na désert pour moi si on a koloba te pour ceux qui nga yo nanu na ngana swat aminu munoko na o lobaki o sekaki tango swa kimbongo e panzana pour osa soucia ya na ote ba pesi o confiance ba zimbongo ba pesi yo o lebolela ya na ota na onera suka bo zimbongo bo boli boleli ya dadi na cercle ya $400 ya solo ya so bimisa solo ba moment ya dadi ba mboma ki e bien te Bamboma qui était le même jour quand il m'a pissé de la selamba dongi. Wana nanu na mbongo. Oui, nanu na mbongo. Nanu ndazana asali dépense à $2,000. Ako bimbo mfusu. Yo nanu tokuta anote. Esiko sino kuta no Simpson à la police. Na oye biso kangelongi nanga. Esika na longa na linette po kande mati. Esika nyoso na okuta no nanu. Oyo sali. Biso to lelia dadi toki pasi. Kolegala ba homo bombi. Biso kuto famille ya dadi te. Mais to lelia dadi tina suka. Mais yo simbongo wana ozu obombi. Ya dadi akunda mi lokwa bebe, lokwa bebe moko boy kutu mbongo moko kutuko to ebina mutuna makote za pasi. Eza pasi to leli makasi ya dadi obimsa solo. Mais bango ba famille ya dadi bozata na mawati. Conseil no pesa ma Gisèle fortifié na paso ya uti okuta na deuxième choc pour na famille mobali. Eloko nga koloba na ma Gisèle kanga motema. Nzamba kosunga ye. Mama Oliva sa mama bana akosunga ye na nwana akoyoka soni.
esika azali na cimetière pe tomonaki ete tomoni ete ata miso totikali komona ete biso linga ya dadi mingi eboyi eza na mbongo nebele cimetière so ekwe akoya te place okokenda bapasha na okuna bapasha na bakomela mbongo tozawa okolela mbongo wana tozawa place okokenda bapasha na yo so bokendaka hotel nini pasha na komela mbongo ake Dubai na mbongo mowela osa crash na avion asa crash na avion ya dadi to oki passe bana wana nde balela ki papa mo fa bo vana bana wana ata 3 mois après bo bengani bango nde bwana posa bo bengana bango bino kaka 2 jours soki 3 jours soki 2 jours bo bengani bana ya dadi poni modèle boy ko nanu poni oza motema ma yango bota te yo nanu na tuno na sko bota comme ça bota osa bongo te na pesi koko bikote les raisons oh ngana pesi koko raison koko siko zali na betelo maboko za mwasi malamu no kongola ki miss na mbongo wana poso ki koko zali pede ma Gisèle minute et tout est côté te ma Gisèle yo pe loboko ko loba te poani lobako bo bunda bo beta na ta makofo sa ta jido te mama bo beta na ta makofi ko ye nanu wana so la kisanini so la ya dadi e bimela ta nanu wana afa ta mbongo ana bwaka ngata ko bwaka esa passe na ko kata ko loba mingi te pona okida attention mati. C'est regrettable. Docteur baso dadi di kambala yaki na mutuka lelo yaki na lupamu. Banga babotola ngokaka. Donc bazana expliquer yaki mutu aboti topesa ndambu te $30,000 itikali. Wana 30 tozo bakaka oyo monani ya chiffre minini. Mais sans compter 5,000, ba 3,000, ba 2,000, oyo yaki ba 500, ba 300, 800. Oyo yaki sans compter ba wana. Pona kotia photo ya dadi munene baboyi o mbongo compte bloqué. C'est la sorcellerie. Et vous savez que vous êtes des sorciers. Vous savez ça. Yonoko utimbandaka. Ola lambetu moko na mwasa dadi di kambala olubake oya komona na buto aganga te. C'est la vérité. C'est la sorcellerie. C'est le même certain. Bo aganga te. C'est la sorcellerie propre ça. C'est bien bon éviter. Ah voilà. Donc aux aoulou la moisson de bandakala bon au profiter bon na sala eje ngwaku ma salité na sala donc cette sorité allez à le temps on doit boy na ye allez bo bengani na bana. Voilà mentalité na biso ndenge ça. Et na baka waze commerce, waze ko albaki to zaka na héritage mo za haine. Motema mabe des abiso. Bana dadi di kamala bo bengani na ta mwasi na yo vraiment ta mwasi. Okinye ta mwasi ni babi komo na soki nusha soki nanu bo bengani bana siko moko yo wana za hôpital. Donc voilà, oye bien, eloko yo oloni yango obuka. Ye moko alibaki mavwanga makampo mavwanga pe kumona na mbongo bozo mbongo wana bolia na bino bo chasser bana bo kabola mbongo mais comme Nzambe azalaka juste vous verrez Olanda bino ah bolia kaka lia yo libala kutu ozo tulana nwana siko zo lingani ndeko tuleli wana o profiter na biloko tsiko tia chasser les enfants. Et kaza wane kwa dadi te. So ba to super dadi la za envie to che dadi to che yo za mo amsa dadi. Osande ona ete. Ozo mo na so za mo na msala siko mibambika odu téléphone. Odu téléphone ya dadi omo yamba ondi ma yo ndi mwasi na ye. Mais c'est la sorcellerie propre. Ndiambo mwana me un peu de mavwangi ko so na vie. O mona. O biso so la kela yo kaka o yoka. Bosala bolili yo to bala te ndo za no bala te ndo nyoko libala batadadi poso yo to boti mabe makasi allez mabe makasi peza et puis to peso bon appétit lia mais yo pour Olanda ka ndenge wana oye merci tantina mtama be c'est comme on se peut sugi nanu shi sugi nani uga mtama be ipo balati. Depuis que tu as mon fait le mobali, de a commis moins que rien quoi. De beaucoup ça nous souligne comme une torchon et tout pourquoi. Si y a des blocs de chamo en ce moment ça n'a pas. Et puis ça n'a banana bino.
na sengisi na bino nyonso tuna bakana na nanu te na sengisi bino so famille so dadi kambala ba mita mabe bosali non en tout bosali en sorte que apola na famba to ke kunda to na bakanda bochile chapelle ya mona une semaine pour ani posa même ana ko mbenga masuki suki mort né suki nouveau né ya mo wolele na chapelle ya mona une semaine et longwe bongote ya dadi ba konzie na nte mais amuko se décomposer car pour na famille na ye na ndezana ba dadi asala kombo pas mériter mbongo na soyo pesa wana il a fait ça tant on qui ne va tourner chez ma colonne na avance la akoma dadi ki kamana bozala te lelo asali kombo na ye liwana esali ke azwa mbongo parce que eza kombo na nyem to sali ke azwa mbongo wana ezaki kombo ya yo nokotin ya yo nanutin ya tata moi cité mbongo wana bapesa ke ezaki pona dadi di kambala bo mériter ko zata effronté bo jina mbongo wana bo tina compte bloqué bo ebi qu'est-ce signifie compte bloqué bo ebi signifie ça compte bloqué te bo ke tina mino ka mbongo na compte bloqué to yeke libino mo mawa mutu ko dadi kambala bo na niveau ko defa $2,500 mais attends vous avez na combien pas sur on a biso ba artiste na me silité bo comme na niveau bo exiger eloko esala mata parce que eloko bo senga ki Gisela sala na nini na ezaki ndoki eloko ekamisa ezaki ndoki eloko ekamisa na yo kande timutema nzube bozo ma Gisela la na noko ba ede ya utimbo bo taliseni nango na katikata butu bo taliseni nango eh wana ki ndoki te Cardozo moi ça coufeli mon bali moi ça coufeli mon bali bonne ça no akola na mbetu moko na mwasi ya mwana kasina ezalaka te bobeti mabe bosali mabe bino lokwa bolingi bomona mitakala ba comédien en marche tout ça le défilé des mondes de ma famille de bino en tout cas à lire to okene comme prêtre no ba ngoma pa bolimo tel ça marche c'est nini nango na tuna eloko noko nano est-ce que dadi ayano ya solo ngaka mona ya yo bobota mi mama moko pe ake shini na mbonga liya ya continuation nanushi oyo ebanite dadi di kambala nde mutasali ke famille bino oyebana to ibibino te biso yebibino te biso ba komele to yebi nanushi te to yebi noko na te noko na ute na wapi mboka ute wapi noko donc il y a des gens qui vont souffrir il y a des gens qui ont passé ko ba tournage na ya bani et là on a ebo mwana tira nga koli bombo sala wapi bombo na ba millions na kala na sura ba dollars na bosimba ko kala yo na noko na nzimite ke mobanda pesa kata $100 ya wapi azelo wapi nzimite mais c'est regrettable au moni yo nanu yo po suka ka bo pe ko amwa abala wapi oko suka ka bongo nde bo sali Giselle na bana na ye bino pe bo suka ka ndenge wana femme di kambala famille soni bo misi pauvreté nge so li banda bo fini so africain bo fini biso ba famille comédien qui tombe famille pauvre ya ba mbongo to aka to zima tambela biso ba bongo biso to salika bo pour nini to ba to ya pasi ya mama boko mo pauvreté ya bino te et puis mo profiter boko mo bangote ata yo moko ko meske salaka bino boko mi ndeni boko mi ka do ko ebi ke dozo asa kombo na ye seki ka dozo le biko no mame awe lo mo senga mukusa boko ta nenga butu e bi mbasi wana ya to kufa ka bozo ka mama kisi wana bato bala pharmacie kanga ifo ni yo kufa ko ba ebi ke mkomi ka ko ya fini la récréation est fini mbongo wana mbongo wana za dadi ki kambala mbongo ya liso tonson te mbongo ya liso ya mwana nga mwasi na biya ya leo singa se ekanganga bande kona ba comédien bazwa marche ya tele mapota na mwasi famille ya bandoki ko famille bo mwana biso to yo noko okino kolala na mwasi mwana kasino na bushi na problème yepi na mbetu o wala na mbani na yo komi nani na ko mari soki to lali makambo komona na butu ko mutu te bobo masu Giselle elle est clairement que bino mboli dadi ya ngoma na lobi na malaba biso ko ba kufa ba ndo wala ba ke mama olivi mutandia ka ba comédie ko na place ni wewe la famille na biso est-ce que boko na place ba diwana biso zo uta to ko sala malobi ko sala ngole c'est moi malobi alienga te to lieba comédien l'intérêt ni na lobi alienga te mama olivi na mati na kiti na zongi na baluki alienga te to lieba comédien l'intérêt ni to diembela na mbonga mamoni na biso na olivi comme ça nga bayer alianga te après to lieba tout mo beaucoup dans l'intérêt na bango te point na loba boy maman olivi za famille te maman olivi zo ingali aliane famille na ye ana famille bele aolia famille na ye
Big2 TV, l'actualité en double vitesse. Big2 TV, l'actualité en double vitesse.